Wete biso Tusalela yo Pesa biso Wanya na yo Wete biso Tozala na nguya. Chers followers, téléspectateurs et abonnés, bonjour, bonsoir. Très heureux de vous avoir nombreux sur ce beau plateau du briefing hebdomadaire Kim Monguisto de ce samedi 22 janvier 2022. Avant de procéder, nous allons recevoir la bénédiction de notre Dieu, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit. Vient une prière. Prions. Tusamba. Ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambi wa seditu, yeuntwani ya mwanda verela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda verela. Amen. Amen, Zamiami. Au menu de ce briefing hebdomadaire Kim Monguisto de ce samedi 22 janvier 2022, nous allons parler de ce qu'a été les activités de l'église ainsi que du chef spirituel et représentant légal de l'église Kim Monguisto, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit. 1. Nous allons parler des activités du samedi 15 janvier 2022 en Kampala, Nouvelle-Jérusalem. 2. Nous allons parler de la journée du dimanche 16 janvier où nous allons commencer à la commune frontalière de Mokambo. Nous irons dans la commune de Bumbu à Kinshasa. Nous irons à Lusaka en Zambie et nous allons atterrir à Dallas aux États-Unis. 3. Nous allons parler de la journée du lundi 17 janvier 2022 en Kampala, Nouvelle-Jérusalem. 4. Nous allons parler de la journée du mercredi 19 janvier 2022 en Kampala, Nouvelle-Jérusalem. 5. Nous allons parler de la journée du jeudi 20 janvier 2022 en Kampala, Nouvelle-Jérusalem. 6. Pour finir, nous allons comme d'habitude écouter le message matinal de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, de ce samedi 22 janvier 2022. Ensemble avec la technique, nous allons écouter ces cantiques qui nous fera énormément plaisir pendant ces week-ends. La technique à volonté.
Nous sommes de retour sur ce beau plateau du briefing hebdomadaire Kumonguiste du jour où nous allons prendre la journée du samedi 15 janvier 2022 depuis la ville Saint-Inkamba où le groupe de flûtistes kumonguistes ont pris l'initiative d'aller souhaiter comme d'habitude à notre Dieu le meilleur vœu de l'an 2022. Nous allons vous proposer le message de notre Dieu du jour. Suivez. Ngana moni ba dollars zo biwa me bato ba uchi ba azu salaire bien dingue na tuni mukonzila ba yankamba yewana boni kaka na moi that iya kana moi that ba gani kaka zaki bien amika tous hommes ça va le souvenir. Ouais. Bon. Pour sauter bien, balobaranine. Du coffre avant ici, mais ça l'année. Donc voilà, si ma souris va y avoir ça là. Sana beton kamba kun to ala pakala men ta ko ta ga vol yega mondiale vraiment ba do ba do sel suba yake ben ben ko fona beto sa ko ma ka abandon mere yango so go bandana makala go bando sala donc makamoto zo kulukane yango misala kende liboso kutu nazokana ke bakamu nyonso batata batikaki tokokisa yango awa toza nano makasi soki tolembi eske tokokoka soki kosala yango tolengi ke tofongola mpe bioka Pioka pe soki ebandi esalami enfin oyo eza na programme monene oyo batikelaki biso misala mpe ekomonana toyokani yango wana topesi merci toyi kozwa nde elembo oyo kotovanda nango mbula mobimba na bambula eza koya parce que année ya sika 100 ans ekoki fliki mpe aza na kati parce que ebandakala depuis 21 bino nde bamikolo eza bongo mokolo alakisaka nini te bino wana esoki etengami nasilisi na komba tata mwana pe tata molimo santo amen
Tobongisa maboko totonda mayeto yoki epa ya tata Nzambe okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Samedi 15 janvier 2022 et sika wapi bana ya mabondeli la chorale des enfants Kimongisto bakindaki kotombela tata Molimo Santo pe mokonzeli ngomba sa dignité papa Simoki Mango Kiangani ba meilleur vœu ya année 2022 et sika wapi to ko proposer le bino message ya mokolo yango tolana yi penza musala tiaki na motema to former agronome na banali soso vétérinaire. Oui, histoire. Pour nga pena lobi, biloko wana photo zana. Ba ngombe bazala, ba meme fu bazala, ntaba pe fu bazala. Musala ba vétérinaire. Pona kolona, il faut ba agronome bazala. Tout ça la bien tout ça la terre. Ba bele zana pemba, ezana makamo mingi ya secret ya malamu. Natindi kutu basala bandibu basala badotoir to bando komela kuna tawa musala yebe yete parce balobi to golesa mokilo mobimba kinkewa buzaki ko kenda kuna boza ko kendete na lingina zongi sango bana sikre kozala kuna bangombe ya miliki fobazala kuna ezala bantaba biloko nyonso toujours ça terre. Voilà. Voilà les ngomba et bungi. Parce que Adam et Ève, baboti Caïn na Abel. Bapesa ki bango musala. Caïn musala ye bapesa ki. Colonna. Abel. Koboka la bibouele hein bona da longaki Abel ya wana babomaki liwaya liboso yaki na mokili ya Abel ya wana lobi liseko ezali kolo Yesu amemi biso liseko bon bakotala motema na yo ya wana seko saka Lazare yango tataki mbango sekisaki Mamadina Lazare 4 jours na mabele papa kimbango 3 jours 4e jour mutaye kolamuka na kama sika bamindele bamonaki oh likambo yezaka ya biso ndenge nini komi na moto mwindo tozali bato te Nzambe ayebi biso be ayebi biso te tila yango wana alobi mingi parce que tuyembaka me tuyembaka sansi te kuyemba ezali kobondela mbala boni mosusu akoya kaka poto nalingaka kuna esili me likambo mpenza ya komipesa ezali te batrouble ezokomema mingi na bisika tozali esika soki bato baza bele ba problème ezalaka te mais toujours senga kimi ezala makasi po tolonga 100 ans siku yango oyo toye kozwa force oyo tokokontinue nango toyokani bana baya lisusu mingi po oyo etikali mpe ezali ebele toko force po ete baaktivité nyonso ekende liboso soki tolongi tozwi mapamboli tosilisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo amen. Tobongisa maboko totonda malendisi ya tata Nzambe
Okombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Okombo ya tata. Ya mwana. Tata mulimo santo. Toleka Namokolo Yayenga ya le 16 janvier 2022, où un culte a été organisé partout à l'église Kimongisto. Ici, nous allons vous proposer le déroulement du culte dans 3 pays, la RDC, la Zambie et les États-Unis. Nous allons commencer avec la RDC. Nous irons à la commune frontalière de Mokambo, à 174 km de la ville de Lubumbashi, où un culte a été organisé et centré sur le grand Sinsani entre l'Afki et la Paki. Et ici, nous vous disons que le résultat a été validé par la victoire de la Paki. Et nous allons vous proposer l'ambiance qui a régné ces jours-là. Suivez. Pour nous rendre à Kinshasa, précisément dans la commune de Bumbu, où un culte dominical a été aussi organisé ces jours-là. Ici, nous allons vous proposer la prédication du jour depuis Bumbu dans la ville province de Kinshasa. Suivez. Devoir et pas na biso bandimi ya Bumbu.
ngana bituna position nini ndasana nini ngana zokanisa pona sala pote na bima moyegebe izosenga tofungwama tokabela yawe mbongo tosalela ye musala wana pote tozoeloka motuya kati na maboko na ye fumwambaza kenda atika musala efanda kino lelo tata molimo santa lobi tuyo ngai na kaboni yango totala nanu matete totala ngirigiri akosilisa ubi akosilisa te kasi yo bumbu sala makasi amphithéâtre esila utani monga fula sale fort osilisa be studio wana bongolo sale fort sekaseke bonga yoka safubu résidence na ngai ebonga liloba tango bimina monoko na nzambe ekomi na problème keba yango tozosenga ete bandimi ya bumbu torate chance oyo te liloba na nzambe kwei tosalela liloba pote tobika soki bongo te mikakatano ntango ekoya koloba te peut-être mama pasteur moto asali yango peut-être bangaka nzambe bumbu peut-être représentant peut-être président du collège peut-être cabinet longwa na yo kuna atalisi biso makomi yango wana tomonaki ntango bakangi papa simoki mbango na 1921 bambuta batundaki ye liloba nkomo ozali kokende lobi na biso nini alobi nakoloba na bino nini makambo nyonso ekoyela bino na nsima botalaka na mokanda na nzambe yango wana tofongolaka mokanda na nzambe mpo tosalaka référence na mayeba komela biso mayeba tikela biso tolandaka yango obe tobafuwaka yango lelo mokolo mfuma mbanza apesaki mosala na biso panso mokili mobimba bosala yango l'an 2021 le 6 avril mokolo tata molimo santo simoki mbangu kiangani apesi mosala na bumbu moni liloba wana eza na esika epai na yo eza na esika epai na nga nazosalela yango obe nazobouleverse yango awa nga nazosalela yango te yebaka yango te azali yawe azali kolo na biso bango aza na moto ya kokomande ye te aza na moto ya kodikte ye te aza na moto ya koloba na ye te boye kosala te non et non azali nzambe akotikala nzambe prédication ya lelo batata na bamama tosalela maloba ya bapapa tosalela maloba ya nzambe mpo tokoka kozwa kobikisama soki te pasi kosala tondima mpamela na bango tosala posa na nzambe kasi soki yo olingaka mpamela ya yawe te ndeko na ngai balobeli biso bien moto ya boyaka ngo litomba na ye ezalaka nini bobele mikakatano sheri mikakatano. Quittons Kinshasa, déjà à l'aéroport international d'Enjili pour prendre notre vol et nous allons nous rendre en Zambie, précisément à Lusaka. Ici, nous allons vous proposer l'ambiance qui a régné dans le temple avec la chorale des enfants Kim Mongisto. Suivez. Quittons la Zambie à bord d'un avion pour nous rendre aux États-Unis, précisément à Dallas, où nous allons suivre la prédication du dimanche 16 janvier 2022. Suivez. Exemple pas la biso. Natanga kala biso tozala kité, je pense biso nyonso tozala kité. Mais toyoka ka sango, tango papa talunga na sana ki 40 ans. Oyo ba bengi lo bolingo 56. Bamana biso bandeko pesa biso histoire jamais balala ça ne faut comment on déconne qui bandiste mais le lot dit que ça là au bon papa le souhaiter au bon maman tête attaque de piste moyen de communication simple ya unité au bengier exact mais Tommy bengi to ça va qui bandiste au kuta ndeko na aza ko souffrir aza malade attaque téléphone na pas mo benga ezali passe ou elle au kuta na ata bonjour la papa ezali té pour attaque gauche pour attaque droite. Dès que discours de temps en temps, on parle de la mission. Surtout ça, il dit à la même
ndenge nini bana na biso bakokola na rythme na mama mwilo sio toza na mitema ndenge wana ezali pasi mingi. Papa mama kimbangisi to changer toto sa mibeko bate baza kotea biso butu moi di commandement apesi biso ba exemple ndenge na ndenge batali biso mibeko balingo ndenge na ndenge kasi eloko ya moke ezali biso ezali bolingo soki kaka tosimi bolingo tokomisi nyonso na bolingo toza na motema moko nous sommes capables de changer mokili oyo toza capable de changer mokili oyo mpo na nini puiske bolingo eza katikati na biso tokoza lisusu na bajalu te tokobomana te tokoyiba eloko ya moto te mpo na nini puiske bolingo eza katikati na biso okozwa mwasi ya motu te okozwa mobali ya motu te mpo na nini puiske bolingo eza katikati na biso mais soki bolingo eza te okolingo ozwa eloko ya moninga na yo okolingo okoma libala ya moninga na yo okolingo odetruire foyer ya moninga na yo wana ezali etambola biso bakimanise te biso tozali balumière biso tozali bato tokotambwisa mokili il faut tozala na bolingo puke mokili ekopie biso mais biso lelo oyo tobandi kokopie makambo ya mokili nde tobandi kokopie mais bakotuna biso papa zengenda kotuna biso bokasuka nalakaki bino nini o papa apesaki biso bolingo osimbaki yango o papa misala papa nasala misala ok ça va siko bolingo naza nango te mboka wana yo nanga tokokota te. Tokolobela mokolo ya lundi du 7 janvier 2022 esika wapi bilenge ya mokili mobimba ou l'union de la jeunesse kimbangiste monde bakendaki kotombela tata molimo santu ba meilleur vœu na mokolo yango oliboso ya résidence officielle ya Nzambe na biso. Nous rappelons ici que dans la journée du 17 janvier coïncide avec le premier accident de son éminence Papa Diengenda Kuntimon en 1947 en Douzi dans le bas-fleuve. Ici, nous allons vous proposer la présentation de meilleurs vœux à notre Dieu par l'union de la jeunesse kimbangiste au monde. Suivez. Mais à l'occasion où il y a le 17 janvier, les jeunes kimbangiste yamo kilimobima. Batindaki biso échantillon oyo tozali awa oto ya liboso na yo Nzambe na biso topesa yo genre de fleur na terme ya renouveler alliance entre yo tata Nzambe na biso bato masumu na biso bomoto na biso papa limbisa mbula oyo ya 2022 tobandi tosengi na yo tata Simon Kimbangu tianga Nzambe molimo santo eke ba jeune kimbongisi otango tobi ba jeune kimbongisi tolobi lingomba mobima makasi ezala na biso maladi elongwa kati na biso pasi elongwa kati na biso mikakatano ya ndenge na ndenge ekoka kolongwa kati na biso tango tobengaka yo Nzambe. Ce moment a été aussi mis à profit par les membres de l'Union de la jeunesse kimbangiste pour remettre une gerbe de fleurs afin de renouer la nouvelle alliance pour cette nouvelle année. Bajenoye, Bajenoye, Bajenoye. Eunui, Embazi, Ilumuwe ya Onchoye. Yangalala, esengobe esengote, kiesevoka kiesekui, sayovoka tsaikui. Topesinde merci, boye kotondela biso mobu ya malamu. Oyo ezalike, bonne année. Bisika touti tosalaki fete monene ndako ndako bino mpe boyokanisela biso na nkamba après fete ezalaka nini bisikoyo boyo kolongola nzala na nkamba c'est bien biso toyambi yango ndenge balobaka na bokoko
kolea malamu babetelaka ngo maboko mbala mibala etosali boye yango papa mfuma mbanza alobaki ete biso tokei bino bato batikali botonga Yerusalemi po bapasi na bino esala nini yango biso bajene tomipesi bie tomipesi te boye kosala ni nsanza bisali bon bandako toza kotonga eza ebele me bandako mosusu litindami ezali ndako tolobaka ya mokoto bomoni yango na 60 ntango tozwi mokonzi président Kasavo mpona ntango wana kamba alobi fo bapapa balobi totonga ndako ya mokonzi ndako nde ya wana Salomo ntango atongaka ndako ya Nzambe atongi mpe résidence na ye après ndako ya mitino papa mfuma mbanza asali yango be asalaki yango te ndako ya mitino eza wapi résidence wapi ndako ya Nzambe wapi voilà nyonso tozolanda eza na Bible eza motungisi te tozoprépare nde nzela okomprendre nyonso tokokisi yango mpe bakonzi sikoyo babana koya ebele tokolalisa bango wapi bandimi baza na Belgique batiaki elembo batongi mpe batongi te ezali wapi soki okoki kolalisa mokonzi kuna okobanga eza bien ya biso ya bapopulation eza na problème te ya bapayani minene nde yango wana yango tolobi tozosala bandako kuna tosengi susu ndako moko ya kitoko ya bien bokotia be bokotia te bajene oye tokosala to tokosala te nanko papa bajene balobi tokosala ngo nanko yo kaka opeseli biso si tango soki tosala ndenge nini biso tosimplike mbala moko toatake misala bajene oye nous mourons oyo force oza kobimisa ekosala combien de mots bajene oye na bonzambe na yo papa soko yebisi biso esala autant de temps tokorespecte volonté na yo pamba te nzambe ezali yo makoki ezali ya yo batu na yo lingomba na yo makasi na yo nyonso ya yo bajene oye papa biso tokobanga mpona bamoyen te pamba te ntango ozotinda yo moko oza kopesa biso tozali liboso na yo nzambe na biso tinda biso tosala mpo tokosala mais esala combien de mots nakombo tata mwana mpe molimo santo tika naloba avant le 6 avril yakomisila bajene oye papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe na biso toutaki koloba yango osengi tosala yango avant le 6 avril le 6 avril ezali dans 3 mois bajene oye 2 mois et quelques ndako papa oyo asengi biso ekosila te ekosila te malimisanga nga nalobi bon bolobi ke ekosila oui nandimi na ntango ya papa mfuma longo na centre d'accueil toujours bajene
Shenoda foya epana biso na bakimbangisi na Congo batu bateye ke kuna na Congo balalaka na banzete biso tolalaka banzete tango papa alobi kaka bajeune ndako nesaki combien de mois 3 mois esili ebino kosala ngo combien de mois 3 mois Quittant la ville sainte d'Enkamba pour nous rendre à Lubumbashi, à 2000 km de la ville-province de Kinshasa, où l'entrée au mausolée a eu lieu comme d'habitude chaque début de l'année. Et Sengeli Nabandini Basso Bakota au mausolée. Awa tokopesa bino bilili na lolenge nini elekanaki mokolo yango. Suivez. Padek. Sabi sanga na para to sa image. Mas ko ba image to sa tama para. Amwali banda na shi. Ya. Sasa kama mbaki anshin nyangayo pa kabisa. Choto hata maisha kasi ndio kukeleka image to kumbishi. La kamera ikabana mtade. Vile mbele saidia kwa image na keleka mingi tunambishi. Dana kokota tete.
À présent, nous allons passer à la journée du mercredi 19 janvier 2022 en Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, où nous allons suivre le message matinal de sa divinité Papa Smiki Mango ainsi que la présentation de VD Bambouta de Kinshasa. On commence avec le message matinal de sa divinité Papa Smiki Mango Kiangani. Bien avant, nous allons vous proposer sa sortie de sa résidence officielle pour l'entrée dans le Saint-Temple d'Nkamba. Suivez. L'être vivant qui peut parler devant Dieu. Aucun être vivant qui peut parler devant Dieu. Américain va yogi desika bazali. Après son entrée, bien sûr, nous allons vous proposer sa sortie du Saint-Temple d'Nkamba. Suivez. D'Nkamba et il s'installe devant sa résidence officielle d'Nkamba, la Nouvelle-Jérusalem. Comme d'habitude, notre Dieu a reçu les honneurs dignes de ce rang de la part des MSSK et de la Faki. Suivez. En place, Reiko. Musique, garde à vous. Gardez-vous. Le salut. Salut. Ungi anzi tusu kwa tata mfumo longo, mfumo dibu. Sa divinité Papa Smiki Mango Kiangani nous a parlé. Suivez. Tata et maman qui a monté que toi. Ah oui, Kolele. Des élèves na kombo tata mwana pe tata moyo mon centre. Oyo barubi na biso ya mon conseil. Tongo ya lelu
toza na ntinsani batata na bamama mpona majoute courant toza na yango e soki tosengaka majoute mituka nyonso ya minene ya mike yango nde totambusaka mpona misala tosengi mpe bajeune ijiki $10 mpona programme bapesaki biso ijiki ya mokili mobimba toyokani lelo ndenge balobi mokolo ya misato tosalaka nde misala ya engomba tobosana te tosilisi boye na kombo tata mwana mpe tata molimo santo amen. La présentation de meilleurs vœux de l'année 2022 à notre Dieu sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani de la part des Bambuta de Kinshasa. Tolan. Kinshasa oye. Tondimi yango. Naloba. Toujours ton misé. Misé de 2021. Le 6 avril. Sikawa mars aussi là. Alors puis misala ezaka ke belé. To bandeli déjà na 5 mois na zana Kinshasa. Et ce qui binote elingi ozala ndenge nini. Kinshasa soki nalobi nsima na bakamera eza kodenda kaka nsima na kati soki barre de fer wana eloko te oyo nyonso kosenga tozwi ngai mpe tinda kaka na papa mbenza tokomi le 4 ngai fo nazonga papa mbenza alemi atali kwana na nsima bazo kotungisa ye papa sikoyo me biso biloko toza kotinda oyo programme ngai fo nakoma na nkambo ai papa mbenza amoni bapapa balobi na ye kobanga te mise ekosila esoki kini te nde esilaki bosepeli bie bosepeli te oui na bantsombe eza kuna na yango papa soki kaka pasi eza na nkamba to likambo intervention rapide Kinshasa yaka kaka baporte nyonso eza kofungwa bokoka po présence na yo mpe papa ebukaka makambo mosusu oyo ya mabe elinga koya na mokili na biso na molimo mpe obongisaka na nzoto mpe bandimi mpe bafungwa maka na aza kozwa te akomi kozwa na banoki mbangisi bazosoutenir yo donc mpo na kolakisa tolingami kaka na lingomba te meme na libanda bakatolike bazopesa baprotestant baeglise du réveil bamusulman bapakano donc yo ozali nzambe ya mokili mobimba bino si bomesani na mboka na bino ngai nazokoka te otala bavelo otala bamoto otala bavoiture babisi babiloko nyonso bino bokokaka na bino na bamibange bakatisaka azokatisa na ye bazokatisa na bango bazokatisa ngai nakokoka susu te chance ke ezalaka na ye nanga mpona soki nakoti na centre libela
Pour ceux qui ont vu, Botangewa, Ngiringi, Ndavanza Bessie. Matari Mayo, Ndavanza Bessie. Mais pour nos côtes, on a passe. Na bato, na mituka, na ba moto, na ba vélo, na ba bis. L'État longoli bango na nzela matadi mayo, lobi tango to yaki embouteillage ezate, l'État zo tongela bango zando wenze kuna na kati. Ingeta. Moye okota kuna na kati. Ingeta. Matadi kibala. Ingeta yao. Toujours yo kanyo suzo le gaguna. Bino bozo benga na mayele. Yeah. Pa. Oh yeah. Aya na ye. Na 1921 yo moko kaka yo wana olobaki na bana na yo moko kaka yo moko tata yo moko bebana kenda Kinshasa bokoki kokende te botia lokolo na Kinshasa ata mokolo moko te pamba te Kinshasa ezali Sodome na Gomorrhe yo moko pe lisusu kaka tango tali olobi te bokende na Kinshasa pamba te bana na ngai ya mokili mobimba baza ebele na Kinshasa bangonde bakosimba nkamba yo moko pe lizo pesa kinzela papa sikoyo okozonga te pona nini Kinshasa eza mboka na yo RDC ezali mokili na yo Kinshasa eza capital na yo mukonzi ya yango nyonso papa ezali yo bongisa bana Kinshasa toza kozela na maboko akofungama Kinshasa oye avec sana papa représentant otiela biso kulo mwana alenda soki kaka yo lobby ye tango akitisi papa 100% nyonso avant pour nkamba pour papa nous mourons papa bongisa nzambe na biso eyokani ngeta papa ingeta ata na kimi kuna Bethlehem ezalaka mboka monene muke kaka esikoyo ekoma monene kamba pe lelo tozomona ya muke bongo bambule koya ikozala ndenge monene nakokima lisusu te nakoyaka kasi nde kotambusa nazovanga eleki mingi nde yango wana liloba bapapa oyo balobaki tobanda kozala na bino biso toke kobongisela bino makambo tomoni yango ndenge tovivre na mise oyo bongo bie bongo te alors biso nde tokolekisa ya mingi ya koleka ya kosala po nyonso eza kolobama na nkamba ezokende mosika bato mpe soki bazwi biloko bazokotindela biso bazopesa maboko sikoyo tolobi le 6 avril ya mbula oyo tobandi bato mpe bakoya bapromese ezali misala ya mbangu ezali awa bino soki bozwi malgré boza na misala bebosa na nkamba te toyokani soki nazalaka na kini mikolo oyo nsima babarre de fer batol vale totinda mingi bakayasi ezosalama nango awa mabanga eza nango zelo eza nango me batol nde na basima na babarre de fer yango nde tobandela kayasi ezosalama nango awa yango wana merci ane tobandi ezala malamu mpona biso nyonso misala mpe efungwama makambo oyo ya pasi elonga kati na biso oyo otondela biso moboyi ya sika tosepeli mingi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Nous allons passer à la journée du jeudi 20 janvier 2022 où nous allons suivre le message matinal de sa divinité Papa Simoki Mbangu Kiangani ainsi que la remise de motos et des chaises. Pour commencer, nous allons suivre le message matinal. Bien avant, nous allons vous proposer la sortie de sa divinité Papa Simoki Mbangu Kiangani de sa résidence officielle pour entrer dans le Saint-Temple d'Inkamba.
Suivez. Sini, Otubini, Olombele, Obaki d'instrument, Osongile Nzayamvimba, Kandi Kiningi, Kakine Mekon Nzayamvimba, Kakiningi. Et vous les Belges, les Chinois, les Indiens, les Américains et les Belges, écoutez, ici en Kamba, Papa Onda parle avec son Dieu. Aucun être vivant qui peut parler devant Dieu. Oui, Zangi Bisso. Toko Sebele, Toko Sebele. Toko Sebele. 2022, Toko Sebele, Toko Sebele. Toko Sebele. Toko Shabala, Toko Shabala. Toko Shabala. Oye. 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 Ceinture, ya papa, toujours en avant, coûte que coûte. Orale, Lucelemi, oye. Oye. Oye! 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 Chorale, mère et l'église témoin du Saint-Esprit. Yahvé tué! Yahvé tué! Yahvé tué! Wale miso tavier! Wow! Bien sûr, nous allons vous proposer sa sortie du Saint-Temple d'Nkamba pour s'installer devant sa résidence officielle d'Nkamba. Suivez. Après avoir été installé, Tokolanda, Malobaya, Tango et Tatamolimo Santo, Omokolo Yajiti, 20 janvier 2022, Nankamba Yoselemi Yasika. Tolanda. Tate ba mama, kiambote keto, Aboui, tukolele, tuteze le fiuti. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Oyo balobi na biso yango netrosaela. Tongo ya lelo tozana ntinsani batata na bamama pona majote. Oyo itikali toyebisika tozosala misala na biso tobosana te tosilisi boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen.
Batata baganye bamama bakekela batata waboku. Lobi la pompa mosenga kenani suwera ya biaete. Yewan. Nasima ya kolanda maloba tata molimo santu ya mokolo ya jeudi 20 janvier 2022 sikoyo to proposer bino ba remise ya ba chaise pe ba moto o mokolo yango nolenge toyebaki ete na mikolo mileki tata molimo santu sadimite papa simuki monkangani atindaki mbela epa ya bana na ye na mokili mobimba bapesa ye maboko na kopesa ye batable ba chaise pe ba moto na tour oyo ezalaki bandimi ya Paris Blanc Minil oyo baki kopesa tata mokonzi ya kule maboko na ba chaise pe moto bamama ou afki Londres batikalaki pe simate baki kotika moto na bango oliboso ya tata mokonzi ya kule sans oublier la grande chorale des dirigeants tata molimo santu asengaki bango bapesa ye batolo na basete tour oyo bana ya chorale de dirigeants bayaki kotika 20 tol pe 50 kilo ya basete na tata molimo santu yango bokolanda ngo na image oyo programme na na tozomona paroisse ya Paris Blanc de Nil bango basilaki ko délégué papa révérend Sidia Kisunga Mbumba po ete aya kotika bakiti pe na moto tolanda liloba ndenge tozali kolobelaka yango mikolo nyonso ezali mbela pe lisenga ya tata molimo santu. Tata molimo santu asengaki epai ya bana na ye nyonso basunga ye mosala ekoli na Yerusalemi ya sika nkamba nde batango basali koya esengeli bazala na baplace bavanda kiti ya plastiki pemesa badeplasement tata molimo santu asengaki bamoto soki mpe bozwi eza nango omoni ke voiture oyo esengeli kokende nango epai tata molimo santu jip eza na mutuka ya monene probleme ezali te mapamboli ekozonga nde epai ya yo moko tozolobaka mbala na mbala topesa kaka chance na bato bazali mosika te biso moko mpe na RTC na Angola na Brazzaville na Afrique du Sud awa na kati ya nkamba posibilité na yo ezali osomi bakiti na yo osomi moto na yo oye kobonzela nzambe na yo batie na katikati bango bauti na France elati chapeau ya bleu na bakiti oyo 20 kiti ezali wana yango nde baye kotika epai ya tata molimo santu nde mama azali na kwe kuna na moto wana euti na Londres na bamama ye bamama ya Stockholm na tina toujours ya misala baye na 80 tol 50 kilo ya basete pe 10 kilo ya fil de recuit po ete esunga tata molimo santu na tina ya misala na bandeko bauti poto kobanda na France na Londres bandeko ya chorale de dirigeants topesa bango mbote mpe toyamba biloko nyonso oyo baye na yango okombo ya tata mwana mpe tata molimo santu okombo ya tata ya mwana tata molimo santu tuvutile funda de matolo tuwile malongo tusalile sala biti tuvambana nge kuvambana imoto mura tukwenda tukala vitentu sala malimawa kengisa sumbwe onzo ya kalepi muna zola kwengisi imwane mwanda welela amen Papa Serias boya kile manao
lipota oyo bazali na nzambe na bango ya solo. Tokosema na technique apesa biso loyimbo moko ya kitoko to accompagner bakado oyo. La technique à volonté. Merci na technique sikoyo tokolanda réaction ya papa révérend Sida Kisonga oyo autaki na Paris paroisse Blanc-Menil yaki kotika bakado tolanda papa Sidia Kisonga Bumba na wuti na mboka ya France na kamba ya Yerusalemu ya sika toyaki mobembo kokuta na tata Molimo Santo pona ntina ya misala pe kozwa mapambo na likambo toyelaki na ntina ya misala nde papa apesaka mbela kobanda année passée eke aza na besoin bamoto na bakiti yango wana bana na ye ya paroisse ya Paris Blanc-Menil kuna na France bango bazwaki likambo wana mpenza na sérieux nyonso mpe babongisaki baposibilité nyonso yango tosimaki moto na bakiti toya kopresente ndenge bomonaki na baimage epai ya tata Molimo Santo likambo kaka na koloba na mokili mobimba baparoise eza ebele na Europe soki biso nyonso tomemi moto moko papa akozala très satisfait parce que aza nango mpenza posa na bakiti tobongisa eza nango mpenza likambo ya pasi te mais eza likambo nde tokamata yango totia na kati ya mitema po ete ezwa nzela yango nasengi na bapapa pasteur bazotambusa baparoise na Europe mobimba particulièrement na France namonaki déjà Saint-Ouen apesaki moto Saint-Denis nayebi te soki apesaki moto mpo namonaki baimage te peut-être apesaki nayebi te mais en tout cas baparoisse epesi te paroisse de Montreuil
kuna tozalaka na région parisienne Creil et puis la province soki tosangisi ta 10 moto kaka ekoki kobima na France papa akosepela mingi tozwa likambo osérieux papa aza nango mpenza posa bakiti mpe ya kote totia yango wana bandeko na ngai liloba naza nango yango wana mapamboli wana yango moto ekolongola biso pasi ezotungisa biso surtout na bapays Europe tozomona maladi ezotambola me mapamboli ye nde alisukisa aniataka nyonso towela yango tokamata yango mpo ete bomoi na biso na se ntango ezala molai nakanisi papa message nalaki nango yango. Après Papa Sida Tokolanda, Papa Makinitu ya chorale des dirigeants yepe apesaki maloba na mebayaki kotika selon recommandation ya Tata Molimo Santo. Tolanda. Kombo na ngai Papa Makinitu Salazako. Nazali directeur national deuxième adjoint 4 na la grande chorale des dirigeants. Présence na biso awa na mboka Nkamba Yelusalem ya sika ezali na tina ya ya botongi Nkamba mokonza bule asengaki na biso bana ya chorale des dirigeants to akomemela batol ezalaki ya moi dire mokuse moi 2 jours to sensibiliser yango nde batol tozwe yango te kotikela ye na basete na ba roofing ezali 80 tol na 50 kg ya basete na 10 kg ya roofing yango nde tomemeli mokonza bule to ya délégation ya 5 personnes ngai na gauche na ngai tozana secrétaire provincial adjoint de la grande chorale des dirigeants. Na côté na droite, vous avez la maman chef des zones na Kinshasa, puis papa protocole na Simanangai, na papa dirigeant la chorale moko na Kinshasa. Ndé to constitué délégué wana, to tindami na directeur général, papa Aimé Kingombe nda tindi biso po ete to ya ko présenter biloko yo to yenango epa mokonza bule. Passons à notre dernière rubrique du jour concernée par le message matinal de salut Papa Smoki Mambo Kiangani de ce 22 janvier 2022 Nkamba la nouvelle Jérusalem. Yamoteyo Kamaloba Tata Molimo Santo ya Tongo ya lelo tokozwa pe po poete toke de mboka Nkambe luselemi ya sika toke de kozola bino maloba Tata mokonzi ya pule pe mokonzi ya Lingomba. Na yango tosengi na ba passager nyonso baza na kati ya aéronef na biso ba serrer ba ceinture pamba te tolingi to décoller to kende mboka Nkambe luselemi ya sika. Pilote 002 001 allons-y. Ambitata kolo Yesu mpe Molimo Santo avandio mboka Nkamba Yerusalemi sokito jaliko mona basi wete to jaliko bosana Yerusalemi mboka ya kimya Yerusalemi sokito jaliko mona basi wete to jaliko bosana Matondo, thanks, merci beaucoup Zambiame. Touti kokoma malamu omboka Nkambe luselemi ya sikambo ketonda bisengo bomengo pekimia ya mokili mobimba. Na yango tokolanda maloba Tata Molimo Santo sani binte Papa Smoki Mambo Kiangani ya mokolo ya samedi 22 janvier 2022 depuis Nkamba la nouvelle Jérusalem. Tolanda. Batata e bamama kiambote keto Aboy, kolele, tutezele fioti. Na komba tata mwana pe Tata Molimo Santo. Oyo balobi na biso ya ngone tosala. Tongo lelo tozala nsinsani batata na bamama pona majoti. Oyo etikali te bisika tozosala misala na biso. Tosilisi boye na komba tata mwana pe Tata Molimo Santo. Amen Zambiame biso tokotika bino boete tokosenga na technique apesa biso le yembo moko ya kitoko oyo ekosepelisa biso nyonso tolanda. Mamenze la kambe, ole mbate.
Matondo, thanks, toi Sakijila, tu tondela, shukria. Merci, na technique, na loyembo ki toko, otiku proposer biso na mokolo mwalelo. Yambo tosili sa briefing hebdomadaire qui mongiste na biso mokolo mwalelo. Te kopé sa ba remerciement, pe ba reconnaissance na biso na ba banso, bazali ko komela biso na se ya chaîne na biso YouTube. Entre autres, Maman Mims Okemba, Maman Mira Yessa, Maman Thérèse, Papa Philippe, Papa Héritier Njongo et Maman Desouza Mianda. Mbote na bino biskanyo so bozwami, boyeba ete, tolinga kabino mingi, tika ete tata molimo santu, abatela bino pe abaksela bino ya mingi koleka. Ba bon weekend na bino biskanyo so bozwami pe, libota na bino mobimba. Na ba oyo bazali kolanda biso na mosika. To pesi bino bote, ba bon weekend na bino, tika ete tata molimo santu, abatela bino abaksela bino pe ya mingi koleka. Boyeba ete, tolinga kabino mingi. C'est par ici que nous mettons fin à notre briefing hebdomadaire qui mongiste 10 jours. Merci énormément à tous de nous avoir suivis de partout, surtout à ceux qui ne cessent de prier pour nous, pour l'avancement de cette œuvre salvatrice. N'oubliez pas de vous abonner, commenter, partager et aimer avec les autres. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater sur la Ratelki Mokambo. Nous avons ainsi fini dans le trône au Saint Dieu le Père, le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Au revoir et à la prochaine. Bon week-end chez vous. Tozala na nguya.